nalingi nasalanga nakokaka te o mabe nakoboya yango nakosala na bomoi nanga yawe limbisanga limbisa yawe limbisanga nasengi koluna yo na bomoi nanga anyoko maki mingi na la vie kozanga kotosa liloba na yo yawe kasi nango. Conséquence, il y a incrédulité. Conséquence, il y a péché contre le Saint-Esprit. Donc, on a 5 points. Conséquence, il y a péché contre l'Esprit. Premier point, Dieu abandonne l'homme à lui-même. Zambatika kamotu. Yemoko, tango mettre péché contre l'Esprit. Deuxième point, le cœur de l'homme est endurci. Nzamba kosa ke motema na yo e makasi libanga yo onji masu makambo na nzambe te. Troisième point, tokolobela ezali, il devient impossible de se repentir et que comme difficile muntu wana à se repentir. Muntu ko se repentir lisusu te. Quatrième point, il devient impossible de croire. Muntu wana a croire lisusu te. Cinquième point, le pardon ne peut plus être obtenu. Ça sont les conséquences contre le Saint-Esprit. Selon Ngonga, Tuzanango, Tokota se comment Tokoupe ça. Il y a les bossos Tobandi, pour en Zambé, Dieu abandonne l'homme à lui-même. Ceux qui montent à commettre le péché contre le Saint-Esprit, montent à zana incrédulité, montent à zo compter kocha tembe na makambo na Nzambe. Il y a des gens comme ça. Au texte de la Bible, atangi yemoko anjimite. Atangi yemoko tangeli anjimite. Oh, posé en français. Oh, tout ce qui est tout en anglais. Botangi en anglais anjimite. Otuni monokomboka na bionini. Apesi monokomboka. Bokumi na bokei bosum Bible monokomboka. Atangi anjimite. Amen. Oh, muntu aza incrédule. Aza na pusa kaka asa isanzambe likambo oyo azo kanisa. Azo kwa kaka na makambo oyo yemoko azo linga oyo bakomi na Bible atangi azo njimate. Amen. Et na mukanda ya Matthieu chapitre 12 à partir du verset 38 à 39, Yesu azo prêcher. Tant azo prêcher asa pe ba miracle ba jif ba posani bazolo banini azana molimo andoki. Azana molimo andoki. Bazoka ba prétexte pour na kobuya makambo ya azo prêcher. Obi Yesu à partir makambo, qu'est-ce qui est arrivé? Jésus-Christ a changé qui façon na kosana. Chapitre 13 ya Matthieu chapitre 13 verset 10 à 13, Yesu a changé langage, a commis koloba en parabole. Abandi a changé matière. Pour moi que bateau ata bateau ba bazoka te, le faut que côté ba Matthieu ba comprendre le société. Tango yozo boya koyoka, ce que nzamba ko sake Matthieu comme a parabole. Makambo nzambe comme bazo prêcher yo tuzoka ba parabole. En parabole, tango ce que ba disciple ba tunier, maître. Mais pourquoi vous le en parabole? Le pas clairement ba tous ba yoka yo. Yo sabi na bango lobi, pona bango et pesameli bango te. Ba yoka makambo na nzambe. Lokola bazo cha tembe. Ba ko boto la tandambo bazanango. Amen. Muntu yo achaka tembe anjimaka te bako récupérer na ndambo ayebaki wana. Après article 0, c'est le péché contre le Saint-Esprit, l'incrédulité, motema makasi tembe na makambo na nzambe ataba yebiso ndenge nini ochaka tembe. Batangi so Bible ozo cha tembe, à ce moment-là nzamba ko sala ke Bible est comme un parabole. Tant bazoloba ata ozo tal o monate. Ata ozo yoka o comprendre te. C'est pourquoi Zamba kotik la yo moko pour asate yo plusieurs fois ozo kate atiki yo moko. C'est pourquoi ce monde où ça débat na mutu makamana nzambe ata otangi sene nazo comprendre te ba ke mutu na déjà abandonné par Dieu. Amen amen. Nzamba atiki yo moko. Tout qui est mukanda Jérémie chapitre 5. Jérémie Nzambe azo dépeindre l'attitude ya peuple à tel peuple d'Ingazali. Jérémie 5 verset 3
chapitre 8 verset 5 nzamba lobi bato bazobuya koyoka instruction na ye tango azobenga bango bazobuya koyoka ko recevoir instruction na ye bazokumisa motema makasi lokola libanga bango moko bazokumisa motema makasi lokola libanga bazobuya ko se convertir baboyi kobongola motema maboko makasi pon sia amen. Osomona awa ndenge ezali soki qu'est-ce qu'on a chapitre 6 verset 16 à 17 yozoba ke bato bazali ko boya voix ya nzambe bazo répondre na nzambe balobi tokotambola na nzela na yo te wana nzambe azo dépendre lolenge ya bato wana koboyela nzambe eza ntango nzambe azoba likambo oyo oyebi ke eza bongo ozo continuer kosala le contraire c'est-à-dire ke etali yo te mafu ezaka te oloba na monoko mais na comportement na yo etalisi ke ozo refuser ozoboya makambo nzambe azoyebisa yo na chapitre 7 verset 13 nzambe alobi je vous ai parlé dès le matin et vous ne m'avez pas écouté, je vous ai appelé et vous ne m'avez pas répondu. Il y a des gens comme ça. Frère, pas nous bon la moitié maté. Nazilaka ngonga ya nzambe nini ozelaka. Nani bateo maloba na nzambe te. Bazote maloba na nzambe ozoboya. O nazana mwana moke. Mukolo nzamba akolinga na kobongola motema. Nzamba alingaki bandaka ala deposa ki mwana moke. Amen. Nzamba asatinde ki combien de personnes ba prêcher vérité. Ozaka na Bible, tanga Bible. Nzambe mukolo nzamba akolinga na tanga Bible wana na kotanga. Wana ozo résister nzambe. Alléluia, alléluia. Et na sima nzambe pe akoboya yo, akorejeter yo. Ata Bible na ndako, ekoma ya batembe. Il y a d'autres personnes, ba Bible ya tembe, ya kochaka tembe na ba tout ça ba débat inutile. Balobaki melandambo, ba pikisi masanga te. Bon yo masanga osimi po anene. Yo susi na kaka ala masanga na ewana. Mais balobi melandambo, omuni balobi Timothée mela. Susi na izaka place wana. Amen, amen. Moni Bible komika ya bongo ya batembe. Ya olingo compliqué, olingo ba place nzamba za motema mabe. Comment nzamba teki base dire Adam na jardin d'Eden. Ye nzamba zalaki wapi? Moni Bible oyo yebi ya bongo ya mabe. Okomi kusala débat na nzambe olingo compliqué nzambe situation, olingo lika nzambe mayele. Amen. Nzambe siko akokoli so mayele bongo ekoli makasi, obande pe ko critiquer na ndenge ya makasi. Après dans Jérémie chapitre 9 verset 6 et lobby, il refuse de me connaître. Il y a des gens comme ça qui refusent volontairement. Bazoboya volontairement pendant qu'on reconnaître nzambe. Batanise nzamba azabo ya boyi. Azoluka koyeba nzambe oyo ya ba profit. Muntu asala msanzambe na ndenge ya profit alukaka mbongo na ye alukaka azwa gloire ya batu. Biso to servaka nzambe pona gloire ya batu te. So servaka nzambe pona gloire ezonge pana ni ya nzambe. Amen. Alors il bato so bazo boya pour reconnaître le vrai Dieu. Ata otaise ne azo boya. Mon péché wana eza péché grave. Nzamba kotika yo moko. Après ce okena na verset 7 chapitre 7 il y a Jérémie verset 15 à 29. Je vous rejetterai loin de ma face. Awa nzambe so okena chapitre 7 nzamba bina prophète Jérémie, ça sert à rien même pour ces gens. Des fois nzamba pekisa même prière pour na muntu aza incrédule. Nzamba boaki o musika otikali ata osambelaka et ça sona tina te. Conséquence, il y a incrédulité. Au fur et à mesure aux autres chatem, nzamba ko aider yo pour chatembe malam, a ko rejeter yo. Prière na yo ekoma susu sika nzamba azalité. Nzamba ko boucher matoi na ye. Prière na ye oyo kale susu te. Maboko makasi pour le komo na kole somasia. Acclamons pour la gloire de l'Éternel notre Dieu. Deuxième point de l'objet, le cœur de l'homme est endurci. So elbi motema ya monto ezali endurci, ezali ye moko te, ezali nzambe monto abandi liboso te. Monto abandaka ye moko liboso. Lokola yo ozo banda koboya, bateyi oboyi. Maintenant Dieu va faire assez que motema na yo ekoma endurci. Mais liboso ye bandi na yo, yo monto ozo boya, au fur et à mesure ozo boya. Bamoko nzamba ye kusala ke motema na yo et comment endurci. Soki na mukande ya Matthieu chapitre 13 verset 14 à 15 okomona ke bato okomisa motanga. Amen, amen.
amen. Azui mukanda ya Jean chapitre 12 verset 34 et verset 37 jusqu'à verset 40. Okomona comment toko même jusqu'à 43. Mutangi ya lukiango déjà pona kotanga Jean chapitre 12 verset 37 jusqu'à verset 43. Awa na Matthieu chapitre 13 verset 14 à 15 buzo bake muntu azo komisa motema libanga ye moko endurcir motema na ye azo kanga matoi azo boya nzamba sunga ye vérité ayebi yango. Alléluia. Eloko nzamba azo kepa na ye ayebi mais ye azo compliquer nzambe azo nzambe na ba équation azo boya kobongola motema na vérité azo kina makambo na nzambe lokola ligasa atembe na nzambe. À ce moment-là nzamba koide ye nzambe pe aya koide pour que motema wana ekoma libanga ya makasi yango zo mona mukanda ya Hébreux chapitre 3 verset 7 à 13. Hébreux 3 7 à 13 elobi soki ozoka mongongo ya nzambe kwandircir motema na yo te. Amen. Soki ozoka mongongo ya nzambe koyisa motema libanga te quelque part nzambe azolobela yo awa oza na kati ya fausse doctrine. Bato mosusu bazalaka soki obenge na église kola ya biso boye ayatala lobi awa namoni kitoko te amoni esika batie mwa eloko mwa foto mwa libanga elongi ya mutu po azoya sikoyo amoni place wana alati kitoko afukami liboso ya libanga ezosala plaisir alingi banzamba kosambela mabanga kosambela mabaya. Amen, amen. Pourtant que tu connais bien que l'idolâtrie nzamba boyango mais yo ozoka plaisir esika batie libaya wana usali mwa limeme wana usalaka kukuta liboso ya libaya liboso ya libanga liboso ya mabele fabriqué liboso ya photo ata bate yo ozoka ba prétexte mais eza mabete ngana moni kaka ngai pona ngai nazomona nzambe mais eloko ni eza liboso na eza libanga. Amen. Opona ngai yo eza liboso ya ekeko yo eza liboso eza ekeko koloba te ke yo eza ozokanisa nzambe yo ozomona na miso nini ozomona ekeko bapeso verset ondimité ata batangiso verset na monoko mboka na bino oboyi kaka. À ce moment-là ils est difficile pour abikisa yo. Amen, amen. Nous avançons yango batangeli biso motangi tanga kotanga ezali premier verset tokotelema likolo mpona korespecte yango Jean chapitre 12 verset 7 jusqu'à verset 43 batangi na kombo na Yesu Masia. Amen, Église. Amen. Nous allons lire dans le livre de Jean, chapitre 12, versets 37 à 43. Lisons au nom du Seigneur. Amen. Malgré tant de miracles qu'il avait fait en leur présence, ils ne croyaient pas en lui. Afin que s'accomplisse la parole qu'Ésaïe le prophète avait prononcée, Seigneur, qui a crié à notre prédication et à qui le bras du Seigneur a-t-il été révélé? Aussi ne pouvait-il croire parce qu'Ésaïe a dit encore, il a aveuglé leurs yeux et il a endurci leur cœur, de peur qu'ils ne voient des yeux, qu'ils ne comprennent du cœur, qu'ils ne se convertissent et que je ne les guérisse. Ésaïe dit de ces choses lorsqu'il vit sa gloire et qu'il parla de lui. Cependant, même parmi les chefs, plusieurs crurent en lui, mais à cause des pharisiens, ils n'en faisaient pas laver dans la crainte d'être exclus de la synagogue. Car ils aimèrent la gloire des hommes plus que la gloire de Dieu. Amen. Acclamons pour la gloire de l'Éternel notre Dieu. Acclamons pour la gloire du Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Tozomona awa Jésus-Christ a prêché bato bazondimate. Yesu alobi prophétie ya Esaïe kokokisama na kati na bino. Balobi nani andimaki ntango bazoteya vérité. Nani asepelaki na vérité. Bato balingi mensonge. Balingi bateya bango mensonge. Balingi bamona nzambe ya moto. Bato bazobuya vérité. Mais ntango Jésus-Christ azo prêcher vérité, bato mosusu bazalaki sur place oyo bato bayebanaki bato ba moyen bazoyoka soni ya kotanisaki bandimi parce que bazoyoka bayebi ke soki tondimia bamonake biso bato okoyo totanga boye tondimeli moto lokola Yesu. Il faut tout bapréféré lokola na basynagogue na bango. Synagogue eza baeglise ya bapharisien, ezalaki baeglise ya bayuda.
na synagogue kuna bato wana bazaki respecté obiso ke na kati église bango bazaki bato bavandaka liboso bato oyo batiaka bango respect soki azomona moto lokola ngai natanga na ndimeli yesu masiya moto atanga te comprendre ezalaki bongo babi babanda koluka gloire ya bato ke gloire ya nani. Il y a beaucoup de gens bazotanga biso sikoyo na tv na mito balanda biso ya matin oyo banda bachaye ambi église na bango banda bachaye président ya bapapa bachaye président ya bamama mama présidente ya bamama na église na bango wana ata église wana ezali na désordre ye ata oteye ndenge nini ya kokotika te parce que valeur na ye azoka soni bato bakoseka ye yo moto ozaki mama mokambi mobimba oyo na kati église oyo amen. Pourquoi na kati église wana aza na lokumu mais soki okei na kati église wana profondeur basambela nzambe te basambelaka pasteur na bango basambelaka mama prophétesse na bango balalelaka ye na makolo basambelaka prière nyonso soki baza na problème ye nde moto akendaka na ngomba mpo bango bazwa bomoi. Pourtant ke mpo na biso bakristo tozali kokroire kaka en jésus christ amen amen. tosambelaka photo ya motu te mona prière bapesa yango bachemise babilamba eza na bafoto ya bapasteur. Donc soki alingi asambela liboso asimba photo wana photo ya papa nasimbi photo ya papa wana bato oyo eza difficile. Acclamez pour la gloire de l'éternel notre Dieu, notre roi, notre Seigneur. Amen amen. Veuillez côté ça répéter ceux qui ebungi ezaka mabe makasi sengaka vraiment kozala concentré. C'est pourquoi tu n'as qu'à micro ezala bien bala moko soko bandi bazokata te. Yango tozaki na point ya kotalisa bana nzambe comment bible ezotala biso comment bato bandaki koboya bango moko nsima ya koboya bango moko nzambe aye koendurcir su mitema na bango mpo ekoma su mabanga bandima mpe lisusu te. Alléluia alléluia. L'exemple typique autre chose dans la Bible ya malamu ezali exemple ya Pharaon. Soutani na mukanda Exode chapitre 7 verset 13 virgule chapitre 22 tozala mukanda Exode chapitre 7 verset 13 virgule chapitre 22 verset 8 non chapitre 7 verset 13 virgule 22 chapitre 8 verset 11 virgule 15 virgule 28 chapitre 9 verset 7. Combien de versets? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dans le 6 versets, au komona que tant Moïse azoya ko Pharaon pour andima a libérer bana Israël, Pharaon abanda ko bakaka non, non. Abanda ko boya, abanda ko kwanjisir motema na ye. Le kola Pharaon asatango presque 6 fois. Soko tangisko na sima et comme sous Pharaon te et comme nzambe ye moko azoya kokomisa motema Pharaon nene libanga. Donc ceux qui battent makambo na nzambe otumisa ko ba non oboyaka basa nyonso ozoboya nzamba ko aider yo ye moko asindi motema na yo po onji malisusu te. Conséquence il y a incrédulité. Qu'est-ce qu'on a versé à Exode chapitre 9 verset 12, chapitre 10 verset 1, chapitre 20 donc chapitre 9 verset 12 virgule chapitre 10 verset 1 virgule verset 20 virgule verset 27 et chapitre 14 verset 8 okomona sikoyo ekomi kaka soki Pharaon alingani maboy zamabi yo kolingima te yo boya nanu yo boya ngai boya nanu makasi. Alléluia alléluia. Parce que tant que nous sommes prêcher abanda ko boya azoboya sikoyo ya boy 6 fois sikoyo nzambe sikoyo oyo etika sikoyo nzambe moko banda ko tindika ye boya nzambe wana azakate koto bana bango bakufi nzambe abi boya mema armée landa bango tango bana Israël bazo kende vers Maya nani ya mer rouge nzambe azongi na ndako akoti Pharaon avandi ovandi boy yo lende landa bango buma bango. Vous comprenez hein? Na zotinda ye nzambe avant kende abisi Moïse yo kende na bana Israël nzela ya mai ngana ke ko benga Pharaon akolemba boite ye asa motema makasi ye fuata siso motema makasi na ye ya kolanda kaka nzamba isi Pharaon ovandi boy tinda basoda bakanga bango bakufa. Pharaon a télémi poussé par Dieu hein?
Amen, amen. A telemi azui armée. Landa bana Israël. Bakomi pembe ya mai, nzamba funguli mai, bango bazokota. Ye ba pesima freinage moké ya mopepe. Ba telemi après nzamba longoli mopepe. Abi Pharaon. Nzeli yango netikalisi. Tinda basoda bakota na mai, bakanga bango. Wana nzamba komise motema libanga. Donc mabeso longo sala mabe, bazo biso zo kate, babiso zo kate nzamba koede yo penza okolinga mabe lokola supu. Obana sala ngotongo poko midi na miso batonyo soza so ya kobanga te. Amen, amen. Alléluia, alléluia. Na pese exemple. To yebi bien que Bible zoloba na mukande ya Tite chapitre 1 à partir verset 7 zokita bazo makamuteli ba évêque. Babi que l'évêque soit un homme irréprochable, mari d'une seule femme. Amen, amen. Muto milangwa te. Bible nezoloba pona ba évêque. Muto milangwa te. Azala ayeba ko diriger bana naye aboti. Zamba lobiti na suka. Babi qui ne soit pas un divorcé. Amen. Mais moni pasteur, le ko nazaboy. Na sala musala nzambe ti lobi, le ko pasteur moko na yebi, moi c'est azwa kizemi. Sikoyo abino babenga ser moko ya église pour que le kosonga papa mama pasteur pour moi pasteur za na zemi. Il faut que ser moko ya église asonga mama pasteur na ndako misala moi eloko ndenge wana. Ça maka mingi hein. Il y a toujours des serres na bandako ba pasteur. Serre à kende pendant que son amant pasteur sert à usine. Le papa pasteur a moni que non, il faut assez repentir. Non, Nzambe yokanga ma bande ko na sali sumu te. Papa pasteur a continué à molimo à incrédulité. A bongisi maté. Bongo tang Pharaon, tango Abraham, azana basiboni, azaki na Sarah pe azaki na Agar. Bon Nzamba bomakiye. Est-ce que Moïse et nani c'est l'autre c'est qui? David, l'homme selon le cœur de Dieu. Il y a l'homme selon le cœur de Dieu. Il avait combien de femmes? Voilà, il avait plusieurs femmes. Oui, pasteur, abandonné qu'on défendre, hein? Vous comprenez, hein? Balamoko, Zamba Koideye. Zamba Koideye. Où est-ce que tant à quelle première fois, Bayebi c'est Azo Kate, à combien de mois c'est mis balai na kati église? À quoi troisième fois? Zamba Koideye, mais il fera Abraham, non, seulement à na 1000, yo bakisa. De moni pasteur on a regardé na ba télévision, bande côté, soko bali moi c'est basé belete aucun enfer. Au monde du monde les okolas. A commis véritable impudique impuissant et kokola a kotika la kobongo la motema te atabo sambeli pona ye. Amen, amen. Parce que ake musika ndemuli ba parce que musuya za ki bongo ake ko na chantre. Tant ko na chantre mais que chantre zuzemi chantre a check pression. Ngai pona vendre il faut ou benga ma passer pamba te na ko panza église. O te to kana esimbite. Il faut que c'est que panza église ngai nzamba limbisa ngai soki malamu ko a panza église. Amen, hein. Toke to tubeli babi papa sero azaki ndumba saki yango esili nzamba ko ngama na kota lola. Amen. Mais soki to yokanté muni ndenge moyenza tesco et tout ça ndenge nini to bomba siko yale OK ah bande ko alu ya na mundoto papa pasa zandoki. Alors papa sera bandi. Oui, ça prophète, hein. Le bac qui est prophète, c'est le bac qui au moni maman passer à l'oka église. Allez, on a pris prophétie. Na moni maman passer à l'oka église. Azando qui vraiment atabina moko il faut nous commencer sur kubala maman azando qui toko kama église ndenge nini. Amen, amen. On est comme nini incrédule. Le péché contre le quoi? Le Saint-Esprit. Simbala moko et puis complication allez, na divorcer pour ngate pour mazando qui il va les kofi passer à bali moi c'est mon sous. Omoni azo zipa masum. Amen, amen. Azo continue ko sala ayebi ke ezama be azo continue ko forcer. C'est un incrédule. Mutu oyo ko sambela tapona été parce que déjà enfer pona esanini e fungwami. Le péché contre le Saint-Esprit tango yo oyebi ke osala mabe zonga sima tobela. Amen, amen. Bande ko ngana ko ina lisumu yo tobela kate. Yo okolisa kaka okomisa ngo propre. Osokoli yango mai olasi yango bilamba lisum et comme na miso abatu normal comme normal zamba pekisi masanga te papa tu wana yo moko na bar tala ba bouteille ba ya masanga papa sa tambula na bakuti utangi na Timothée te tanga na Timothée azaka na verset ya makasi ya pesa batu ya Timothée balobi ne vous enivrez pas du vin, c'est de la débauche, c'est la parole de Dieu. Amen, amen. Yo kwa nakomona nzamba sana confusion okucha nzambe na confusion pa nzamba sana confusion te maboko makasi ma lokoma na kwa Yesu masi.
omoni comment nzambe asalaki Moïse asalaki à Pharaon akomaki kutu mabe koleka. Troisième point, il devient impossible de se repentir. Et comme c'est difficile na muntu ya boy pona ko se repentir. Hébreux chapitre 6 verset 4 à 6. Batanongo Hébreux chapitre 6 verset 4 à 6. Tango yo oyeba ki vérité, otea ki vérité, oyeba ki makambo wana otanga ka Bible mikonyonso. Okomi ko sala masumu na nko. Ozoboya, ozokoya na kati incrédulité. Bato ba se repentaka nzamba sepena bango. Amen. Mais bato bazoboya akomi koboya nzamba kwede oboya libela. Nzamba kwede ata odo na kubunga motema ata sana komi mukolo okokoma pe okumpe mukolo pe obungu pe motema te. Mabe wana pe elati bakazaka eluki sécurité et chelo pembeni. Esili. Amen amen. Alléluia alléluia. Au milieu so ko tan deuxième mariage. Deuxième mariage eluki ba semé qui ba conseiller ba deuxième mariage o masoko ndengeni. C'est fini pour t'en faire fungwam. Mais nzambe ko bongo la parole te pona yo. Alléluia alléluia. Bible so ba clair mutoyo a continuer deuxième mariage azo continue ko vivre na mo mwasi o bali mwasi o bali mususu o bali o big bible ki ozo vivre l'impudicité. Batangi biso na kombo na Yesu Masia. Oui. Hébreux chapitre 6 verset 4 à 6, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté les dons célestes et qui ont eu part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir et qui sont tombés, soient encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et l'exposent à l'ignominie. Acclamons pour la gloire de l'Éternel notre Dieu. Acclamons pour la gloire du Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Balobi, il est impossible. Et comme impossible, pendant mon tour, azana vie à masuma ngonanko, abizana kosala ngonanko, nzambalobi ngolo ekoza sopona yote. Ekoza difficile au se repentir. Alléluia, alléluia. Repentance, c'est la conséquence de péché contre le Saint-Esprit. Saint-Esprit, et c'est la Bible, que mon moko te okende pa na nzambe soki yesu abengi yete. Soki yesu alobi akobenga lisusu te. Oya lisusu. Amen. Bamiso lobaka kasi nasilaka pe babenga ngai yo zeba benga ndengini. Babenga banda kala oboyaka. Naselina kola te. Okola oso yebi ke ba yesu azobenga ba, c'est-à-dire oso yebi kende. Te ko sa motema libanga. Pamba te ba ko yakomisa ngo libanga ya monene. Babi ezali impossible pour la bailler. Bayake pa na nzambe. Ba umeli na nzambe. Bazoni suivi ya mabe. O montoza pasteur. O aza évangéliste. Aza prophétesse. Kisi atikati asaka ba magie. Asangisi kisi magie na makambo na nzambe. Poasu na nzambe. Amen amen. Il y a d'autres miracles ça dans l'église ya batu bayokani pour pas songa nzambe bele nzamba akolimbiso ma ndengo ante nzambe soko linga sala miracle tika sala soko asali te asali na été frère koya lo bakala sona sima koyi frère soko asali boko yo koyi soki ngana bongisi bongo na frère wana toza déjà ba incrédule to moni nzambe incapable à kosala. Ok frère biso quand même so sali kamwana quand même batu bakomisi nzambe batu bakomisi nzambe ya lukuta yo sali et ça mensonge. Amen. Babi et comment impossible pour na bato ba komi na makambo na nzambe ba komisa ngo business ba faire. Alléluia. Babi et comment difficile pasteur muto a continuer na makambo na nzambe a komisa ngo business a komisa ravisseur. Un ravisseur a komona nzambe te. Mais au komona ravisseur a se trouver na kati église. Un escroc, un menteur. Amen. Comme kokosa liboso ya peuple na pesa exemple passer à liboso ya bi bana nzamba alléluia amen nzamba lobi nanga Dieu m'a dit nzamba bato bi likambo te ke na peso mapamboli boni 10 mapamboli combien parmi quel peuple c'est 1000 personnes ce qui nzamba vraiment a une mapamboli 10 devant 1000 personnes nzamba ya bien hein? Déjà Dieu m'a dit
Nzamba yibiso vena mapamboli kaka mokebo 10 parmi 1000 personnes. Et pour avoir ces bénédictions, voilà mon tour à terre, la parole de Dieu, azo kosabo il bosso peuple peut fungula mi sauter. Peuple peut avoir raconter au peuple sur ndamaka mabongo soka bazo yebisa azo kate. Nzamba okomiso po ndima bato bongo libela ti okufa o mara lukuta ti okufa lukuta. 10 wana kasi pesa kasi tozo ngo kasi te $1000. Ah, ma pamboli eza 10. Bache moko combien? $1000. Mon frère, ma soeur, mon toit, ça, j'en ai $1000 dans la poche, ça, pambola mis. Et ça va monter. Mon toit, ça, $1000 à Okaba. Ça, pambola. Bon, bateau, bazangi, baza, $5, baza, poche, il pamboli, bache, $1000. Bazo prêcher un faux Dieu, méchant, égoïste. Amen. Azo ya ko benda mbongo, azo kaka bazui. C'est $1000. Alors, babola nyonso ya $5, moi papa la masoso. Vous ne trouvez pas que mensonge oh bazo pocha on a likolo cher et pas un homme de Dieu. Monto babi bakolimbi saye le soso. Pour le kuta bazo pocha tina cher. Au nom de Dieu, le vrai Dieu a repris sa mutu papa molimi mukete na kati ya peuple a monene pe batu ba pesa mbongo. Basumba kabilo kwa mbongo, yo kwa nzambe na mbongo te. Amen amen. Makambo na nzambe bapesa yango gratuitement. Amen amen. Ce qui l'homme de Dieu nzambe bapesa bénédiction pesa yango gratuitement. Biso to pesa kande parole de Dieu. To pesa bato mbongo te. Alléluia alléluia. Église comme tala na chinavel na tala na veste misa mbongo to koti na magie. Dieu ne donne pas l'argent comme ça. Amen. Osoko que là la moto avant là la fongola moto mbeto misa mbongo ça na kati au koti na magie. Dieu donne que sa parole. Le bonanza mende mutobota biloko. Yes. Alléluia, alléluia. Alors ceux qui mensonge et comme ils prêchent na chair, babi batoyo et comme impossible. Bako se repentir te. Tala bango bien. Bako tika la ko se repentir. Ceux qui ont na kosi na teki jima pambuli na $1000 na 10,000. Lobi na kotika. Tango 10,000 de kosi na ko na pambuli mususu. Pambuli na zara mo pepe. Zara soyo au PC 10,000 au PC $1,000 muso atema lobi jema nzamba lobele ngai mabala ache $1,000 na baser encore baser ba ila libala $1,000 pour libala moko alobi boy na pesi bino 1 mois soko balite na tiki bible mais na yebi quelques plusieurs pourcentage ya basi bazaki wana babala pété Bible paix, frère, on a ticate. À quoi on côté? Babi, ceux qui ont osé conduire sur mon thème na yo, nzamba kwede yo po, osalukuta wana eko bakisama. Amen amen. Tout ce que t'as ngwa obi, mon côté ko epana nzambe. Obi histoire ya Esaú na Jacob. Bana ya c'est qui le fils de Abraham, Isaac. Bana oyo Esaú mutu azaki mwana liboso parce que bazaki mapasa les pasa liboso zaki Esaú ya mibale Jacob. Esaú papa alwaki yene mutu akozala héritier ya famille mukolo mususu akikuluka nyama na zamba azu nyama te lokwa azaki chasseur azu na ndako akuti petit na ya sali soupe petit soupe kitoko boy kabela ngai abi non yo nde héritier yo nde ozi ba mapamboli ya molimo nyonso abi petit liko molimo na zana tena nini nazo kanzala nalia osamba mamilimu abia soki oboya ngo opesi nga yonga na pesa nzungu supu abia yamba biloko yango pesa na nzungu supu peti alabi comme ça nga azu yango kana maloba boy wana azu supu ameli supu bible zolo bana mukanda ya Hébreu chapitre 12 verset 17 que Esaú plus tard a komaki kolela poazo lipamboli wana bien qu'elle laka azora on suspect. Amen. Repentance na ezaki repentance ya profit. Alléluia alléluia. Judas nakati na biso wa nani ayebi Yesu malamu koleka Judas. Amen. Parmi nous tous ici, nani akoyeba ayebi Jésus-Christ malamu koleka Judas? Personne. Judas azaki vraiment mwana oyo alalaka na nzoto ya Yesu. Pembe ya Jésus-Christ.
mateya nyonso yesu ateya na mato ya nani? Ya Judas. Mais Judas azaki na motema ya muyibi abanda koyiba Yesu banda batambolaka ayibaka kaka. Il y a des pasteurs Judas hein. Bayibaka kaka mikolo nyonso 5 bénédictions ba pesi $1000 azui. 4 bénédictions lobi ba pesi mbongo. Nzamba lobi bénédiction autant ba pesi mbongo ayiba Judas. Akoiteka ti Jésus-Christ. Baké ba avancer Judas quelque part Marie aye abuki malati ya mutuya atina makolo ya Yesu. Judas asiliki. Oya chéri boy. Pourquoi vous mbongo na ba pesa? Pour te pesa ta babola. Yesu ata Judas abi Judas. Mais comment vous en babola pesa mbongo na te? Kaka lelo ba chika malasi ta makolo. Motema zuwa. Bible soba ke Judas azaki na pesa babola te. Azana pesa zo mbongo wana po abanda ko yiba mbongo na kesa azaki muyibi ya mbongo. Atango na Jésus pendant plus de 3 ans ayiba kaka. Donc un incrédule. Omene saloba yolo kolo yibaka okoteka nanga. Judas avant teka Jésus-Christ Yesu ayebisaka yango avant. Amen amen. Zamba tindike yo oyibi trop okoteka nanga. Lokolo oyibi okoteka nanga. Ba comment boyo Judas ateki Jésus-Christ. C'est ma koteka Jésus-Christ Judas a regretté encore fort hein. Omoni hein. Zamba ko so touche hein. A regretté encore fort, c'est ma regret nae oyata atika. C'est le deuxième péché impardonnable comme tu as singana kingo comme bomba eza péché walimbi sakate. Amen amen. Muneno saka na lembi vi na kufa kako kufa wana nde péché muso impardonnable lingo simba yango wana. Basi ba mi bomba kate. Zali wo yeye yango moko. Ba pekisa muntu sa nini? Na lembi makama mokilo so no soki mwa mbana na bala keto bazaki ba chéri a compliqué boye. Na chasinga na kufa eso obi libala nzamba bombele lobi oyibi ata vino na lobi te olingo mi boma sikoyo okufi oke faire mala moko nya même pas de adjusté donc on a nya mama solo ezate Jesus ajusu singamisha na kingo akufa mais tango asali wana asali sur sumo so epesi nzambe kanda makasi wapi boum directement en fer maboko makasi pa le comme na kolosi masi. Le péché contre le Saint-Esprit. Bah masum contre Molimo Santo. Ils en ont des conséquences à blaguer. Au soye bien zambe. Son quoi tellement. Bible dit que ce quoi confesser. Ko ba tikinga mutokola nga passer chabo na confesser. Na confesser ba benga nga benga ba bitanga ta mabanga na mona nzambe na kinde lola. Amen amen. So ko ni gloire ya bato. Batubaya ko mona ngaboy. Batubaya ko mona ngaboy. Landa gloire ya bato. Nzamba ko ya kwede yo abiyo eyo te yo kutubela te bato bakomona yo kanga motema makasi. Ngotubela kutubela te motona ko yo kanga motema. Là Saint-Esprit a kwede yo. Otika le vrai incrédule. Le péché contre le Saint-Esprit. Amen. Bible soloba. Si vous pardonnez aux hommes leurs péchés, Nzamba osani. Si vous ne pardonnez pas, Nzamba sanin. Alimbi saote. Ceux qui usent kanda, tu ne pardonnes pas, tu commets le péché contre le Saint-Esprit. Nzamba couper son motema be okoyina na bato ba inakate. Il y a des gens comme ça. Atamuntu bato alikala tela mokito boy ainiye. Yi loko ya limbi sakate ainaka bato. Nzamba couper son motema koyina yo komata dose. Amen. Bato so ba mituti mo isa na bakacha na bango soki okalingi soso kitoko bako beto nzete na butu ba iniyo. Na butu ko mona boy ba panzi bino ndako. C'est comme ça. Motema mabe ya bongo. Amen amen. Le soki olingi okende bien na nzambe nzamba lingi o serepantaka. Amen amen. Mais sans ozo au combien incrédule, on te pousse la vérité. Tu ne crois même pas. Tu ne veux même pas croire. Ozo boya. Alléluia alléluia. Amen amen. Biso ba Kristo tobe eloko moko avant na retirer parce que na moni na okoma na onyo sote na lobi oyo lobami. Alléluia alléluia. Bible soloba dans na kati ya ndako ya libala mokonzi aza nani mobali lelo na moni bako changer matin parce que soki na Europe mokonzi aza mwasi soki na États-Unis mwasi aza mokonzi ata bakosi ke mokonzi aza mobali bazokosa na monoko oyo abetaka bato mbata abenga bato na ndako aza nani mwasi kuna epa na bango lelo frère sœur
pour voyager à comme na poto. Amen, amen. Au changer doctrine. Na oyo yebaki awano sanini. Okomi mobali alo baboyo mamuli ye ale meme biloko kende pana bino abonde la fuka maka okokota na moto donc ozo okoma incrédule. Amen, amen. Donc yo yebi vérité. Yesu masi atambuli na basi atambuli na bango basi ozaki basi basani makambo ebele mine pas Jésus Christ. La femme samaritaine kuto akendaka prêcher une bato belé mboka mo babayaka na kati ya makambo na nzambe. Mukolo moko te mwasi akomaki apôtre. Amen. Mukolo moko te mwasi akomaki nani masuki mama o prophétesse oyo akamba église. Prophète, pasteur et comme te na tango ya Yesu. Amen, amen. Toujours bango na télévision. Et comment te parce que o apesi pe mawana pendant qu'il apesi me photo la vérité. Et comment te na tango Jésus Christ. Mais lelo okomona mwasi moko ayebi ke ba komike Timothée zo ba bien boy. Mwasi azo autorité likolo mobali te na makambo ya nzambe. Makambo koteya. Mwasi tellement te bana komodere. Botelema bofanda te nzamba pekisi. Mwasi bana koteya mibali te ba pekisa ngona Bible. Amen. Apôtre Paul a pesi ba raison. Première raison parce que nzamba kelaki liboso mobali. Nakosi. Liboso kelaki mwasi mobali. Atema na mokia yebiango. Deuxième raison, nzamba kelaki mobali pona mwasi tema kelaki mwasi pona mobali. Vrai ou faux? Vrai. Troisième raison, muntu aliboso oya akoya na section za nani mwasi. C'est ça la raison apôtre a pesi ba raison wana. Yoko nengo bandak. Bongo tango mulimu santo yaki ekotaki na ba mama te wana eza question balobi auto balobi makambo ya kote ya makambo mulimu santo te. Amen, amen. Oh bongo soki asa na connaissance na ye abombango balobi abombango ate ba mama yo mwana papa moko mukolo akoya na makola ba mama siko papa mama wana bimbo bolala na makolo na ye bokoyi bosoka plaisir ya kulala mama mokonza bimi mama na biso prophétesse soki nani bobenga ye wana bokoyi na makolo na ye boko tika na incrédité à libéla na brona ye boko wela nzira en faire hein porte quoi moké. Amen, amen. Oui porte en faire quoi moké tellement que okomona bato balila ba plaisir à bongo okomona ke mama prophétesse siko abika nda bo bolala na se balobi kwa toraka bato mokilité bakufaka bapolaka. Amen, amen. Mutu mokila ko peso nini mwa mutu azo so moni mutu mokili wana papa na biso azara moko nani nzambe nga aza pasteur. Alléluia, alléluia. Tobenga na papa ya respect papa aza moko kongo na nani. Alléluia, alléluia. Alors c'est pourquoi tu le dis batu oyo incrédule oyo ekokola makasi ba okoma ba vrai incrédule nzambe alobi na pesika misatu soki conséquence ya nani ya péché contre le Saint-Esprit nzamba kotika montu ye moko. Première conséquence. Deuxième conséquence nzamba kokomisa motema na epe libanga. Troisième conséquence nzamba kosaki montu na pe se repentir pe lisusu te atika pe bongo libera ndio komona lelo komitungiza teke papa bongo ba passer na miliona basaka masumu ba kokende bango enfer basa ba incrédule ba bongo sumu tema te. Amen. Bakobanda kokosa bakosi na tongo bakosi na butu bakosi na tongo bakosi na butu masumu na bango bakosa ngo en plein air e bomba la sauté banosa ngo na nko e koma normal omona makambo yazo sala par rapport ya Bible ça contraire okomona siko moi sona alubulungule liboso azana gloire te akolinga te malamu akufa ta kokufa ke alim yo peso kolinga gloire ya bato omoni kuna ba peso grade yo komi pe ba peso pouvoir bo yo muto bomba caisse ale wana okangami kuna bokokota na sac moko ya risque ya ba incrédule maboko makasi pa lokoma na kolesi masia milolo. Amen, amen. Et ça qui m'a été allé là tongo c'est les conséquences. Il y a incrédulité, conséquences, il y a péché contre le Saint-Esprit. Et ça qui noir c'est blanc. malamu nalingi
nasalanga nakokaka te o